te yeba ke non papa bakokanga yo umukamate matata mponyo tobosani yo te okokangama. Il faut expliquer biso mbongo ya Bukangalonzo, mbongo ya Shenk Sanche ezali wapi. Plus de 2 milliards de dollars ya peuple congolais au kamata au camoufla au sala ba folie na yo ke otongi ba université. Ouais kotonga ba université c'est bien. Nyonso wana nini plan na bango oyo bazalaki nango ya ko bankaniser Congo ake atongi université oyo eza na valeur ya du moins 1 milliard 200 millions de dollars na est. Il faut oyebisa biso mbongo wana ozwelaki yango wapi na musala nini et puis bafutaka yo combien. Alors boye ba keno permutation e bandi côté wana na sécurité bosana na yo parce que na semaine alors balandi nyonso balanda biso na minito yo partout dans le monde, partout na RDC boza pété parce que na minito tozo pesa bino information à la source. Bokoye bale pourquoi ministre ya intérieur na autorisation ya chef de l'état a sali permutation na ba phare de ces Mobimba oyo bazalaki na Luberu oyo bazalaki na Minembwe ba permité bango pena en désordre pona nini ezaka na cadre ya kimia ezala partout na République démocratique du Congo. To betela bino masolo ya échange ya ambassadeur américain Mike Hammer oyo bakutana kina chef de l'état aux États-Unis a baxeli lisusu République démocratique du Congo 3 millions de dollars américains concernant Makamuka ya COVID-19 parce que boyebi docteur Jérôme Oyo aidaki Madagascar na kozwa kisi ya COVID-19 mokozabengisa qui est déjà awa intégré na groupe ya riposte contre coronavirus donc azali déjà awa et puis États-Unis azana sima ya nini ya projet ngo po ete kisi wana etambola di moins na Afrique mobimba. Toko betela bino dossier ya 100 jours, toko betela bino dossier ya papa Tito oyo aibaki yoyo ya bana parce que na minute oyo ba réunir déjà ba élément nyonso ya ba preuve les 11 piololo e ko beta parce que ako beta 45 ans ya prison. Toko yebisa bino le pourquoi Amida akendaki kokutana na Joseph Kabila. Et puis boye bakeno na makambu o ya kamere FCC akomi koya na bashita sima donc lelo torobimisa nyonso toroloba nyonso o eza na ngora sommaire alors boza pété toroyebisa bino le pourquoi ozomona neni mwilanya azozala trop agité omoni Célestin Tunda Yakasende azali agité na arrestation ya monsieur Saïbou patient oyo azali DG ya OGFREM. Alors batu nyonso bazwi libaku ya kolanda biso bo pusana sikoyo boza pete na ba poste téléviseur na bino na ba téléphone na bino boyo ka pena sango pena ya Congo na temps réel na temps exact tozo banda na permutation ya ba FARDC na niveau ya est opération oyo ebandi donc soki évide na Manyema ekokende na ba Uvira eke na ba Lubero eke na ba Minembwe. Oyo Fati alobi trop c'est trop parce que boyebaki que non dernièrement wa mokozi a permis qui déjà a changé équipe ya garde républicaine a changé équipe ya renseignement militaire ya République démocratique du Congo nyonso wana parce que ba touti banilotique ba intégra ki ba infiltra ki armée na biso pena na ndenge mo ya usaranate alors na minito oyo biliaki bango bikoki parce que mutu oyo azali président de la République aza mwana ya Congo aza peuple congolais ya sang ya makila aza tekeno ye bona bote alors awa tous les Congolais oyo bazomi benga ba Congolais oyo baya Congo na DV loterie bo seré déjà ba sentir na bino parce que eza déjà ya royinda awa mukolo moko kolela parce que kala mingi te biso peuple congolais biso basi tozo banda opération toyebi ndaku ya ba Rwandais nyonso ya ba Camerounais nyonso ya ba Italiens nyonso batu oyo baya Congo na DV loterie chef de l'état bandi permutation ya ba généraux oyo ba umela na ba province na ba territoire nyonso ya est pona nini opération ngo balansaki ngo lobby na ministre ya intérieur son excellence Gilbert Kankonde oyo nazo saluer en passant
balongoli ba généraux nyonso yakala o babeta ba 15 ans ba 18 ans parce que ba généraux wana bangonde babandaki koorganiser ba mafia babandaki koorganiser ba tuerie na ba assassinat ya bandeko na biso ba congolais na niveau ya est même kolo ya lobinde babandi permutation donc balongoli bango na lubero bakokwara bango soki na bandundu soki na Équateur alors pena Gilbert son excellence Gilbert Kankonde coup de chapeau parce que l'air tobele la l'air tolobaka bolandaka biso boyokaka pe ndenge pena bosali ba permutation wana pena coup de chapeau na son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Moko Tombolo balobi béton na minito yo donc kolomoko kolela parce que awa il faut boye ba non justice tant entendu par les peuples congolais par les peuples africains ngobila ayana Kinshasa bafulu mais fachi aye na justice bopetu donc kala mingi te Kabila à la barre Sifa Kabila à la barre les soi-disant maman ya Kabila ye moko à la barre Bruno Tshibala à la barre Bruno oko sa corona oko sa teye ba ke non papa ba rukanga yo umukamate matata mponyo tobosani yo te okokangama il faut expliquer biso mbongo ya bukangalozo mbongo ya 5 chantier ezali wapi plus de 2 milliards de dollars ya peuple congolais au kamata au camouflage au sala ba folie na yo ke otongi ba université ouais kotonga ba université c'est bien nyonso wana nini plan na bango oyo bazalaki nango ya ko bankaniser Congo ake atongi université oyo eza na valeur ya du moins 1 milliard 200 millions de dollars na est il faut oyebisa biso mbongo wana ozwelaki yango wapi na musala nini et puis bafutaka yo combien alors boye ba kenon permutation e bandi côté wana na sécurité bosana na yo parce que na semaine oyo euti koleka coup de chapeau na ba FARDC na biso bakangaki général William na plus de 16 combattants ya mai ba o bayaki kosala toko boma bandeko na biso ba congolais na parc ya Uvira donc bakangamaki ba bomi pe bango parce que ndenge zali wana l'air yo so boma congolais yeba ke non oza yo pe ozalate o coexister te yo pe ba robare yo alors coup de chapeau pena na FARDC na biso parce que basalaki musala kitoko basalaki musala malamu kaka na cadre ya makambu ya sécurité tokoyebisa bino ke non mokonzi ya mboka azo atie déjà système moko boye en place oyo la police na biso congolaise bakobanda kosala patrouille 24 heures sur 24 heures donc ba doté bango na ba mituka oyo to mona rapena na ba mboka ya libanda na ba pays développés donc mituka ya la police oyo ezalaka deti ba karo ya ba anti incendiaire donc moi likama boye salemi donc il suffit kaka ba benga mbala moko ezoya wana ezopepa donc na ndemo ya osana te alors déjà lo ya liboso plus de 60 voitures ya police d'intervention au pena ezalaka na ba Europe ezalaka na ba États-Unis au pena ndenge to mona na ba film wana donc toza nango awa donc fachi betonde makambu ayeli biso pena politique ya Android donc politique ya mkokoli eza politique oyo ba nilotique ba yaki nango pendant 18 ans babuli na mboka na biso ba piller ba mbongo ba piller ba makambu ebele po ba s'enrichir mais biliaki bango bikoki na minito yo Congo eza na maboko ya peuple congolais donc tous les voleurs boye ba kenon ndenge ezali wana tokokanga bino et puis mbongo tout oyo yo oyiba na Congo Kabila yeba kenon mbongo wana ekotikala kaka na Congo okozonga Rwanda raka ndenge oyaka na bababa ba veste minene na ba sapato ya minene yona olive donc tokozongisa bino na batu na bino tout oyo boya coopérer na Congo copier richesse ya peuple congolais alors boye ba kenon tous les généraux nilotiques oyo bayaka awa oyo babandaki kosala bisala sala awa Dieu merci na minito oyo bango tout boulot évidé batie bango libanda bango tout bazali libanda donc bana ya Congo les vrais congolais ba récupérer masolo alors makambo ezali kitoko makasi toye na rencontre il y a chef de l'état na Mike Hammer oyo esalaki oyo basalaki entretien il y a 3 heures de temps alors ezalaki pas seulement makambo il y a aide, tout soutien, il y a États-Unis d'Amérique na Covid-19, mais il y a non calamité, mokonzi, azo banda nomination, il y a ba généraux stratégiques. Donc, à nommer général, il y a force aérienne, à nommer général, il y a force terrestre, à nommer général, il y a force navale. Nous sommes na nini na aide il y a États-Unis d'Amérique parce que à bientôt là, chargé, il y a service spécial, il y a Africom.
Steven Demiliano oyo aza général américain azokita awa. Numéro 1 ya Pentagone akokita awa, numéro 1 ya FBI akokita awa. Donc bakoya neti 3 généraux américains oyo bazoya na mission moko spéciale ya kobattre la République démocratique du Congo mobimba, ya kobattre la peuple congolais na arrestation ya Joseph Kabila, na arrestation ya Matata Mponyo, na arrestation ya Olive Lembe Ujana Kunda Bibembe, na arrestation ya Kalev Mutonde. L'air bakokanga bango tous les nilotiques, tous les nyangalakata oyo ya pays voisin kotombola lipekana likolo. Donc akozambuma na nzoto na ndenge moya osakanate parce que Fachi aye mabe toyebi sarabino awa kano États-Unis ateka kandunda te, États-Unis ateka kafumbwa te, mais États-Unis ateka kande matuza. Alors na solo na bango na Mike Hammer dit que maintenant ambassadeur ya États-Unis d'Amérique, je vous dis que non ezalaki ya koyinda ambassadeur ya États-Unis. Donc bazam na kanda ya banilotique nyonso na ndenge moko ya kosakana te parce que bango batu ba renforçaki système nucléaire ya Corée, système nucléaire ya Iran, système nucléaire ya Chine. Les soki Chine a komaki kosala manyanga kosala bisala sala, c'est à cause ya ba iranium oyo babandaki koya copier frauduleusement na République démocratique du Congo ko importer yango na ndenge moko ya frauduleusement lisusu na niveau ya Moyen-Orient na Asie. Parce que concernant accord nucléaire oyo ba signa na 2015 accord de Vienne ezalaki que non Corée na étant Iran jamais bakolekisa sei ya iranium, bakolekisa sei ya nobium, mais Kabila bolole qu'il était ameli bangi na ye soki kaka batwana bayemba la moko di mwende kule katanga pale mulibere mariarume iranium yote mwende nayo pale, donc baende nayo kubulaya bakafanya maminduki. Donc ya salaki bongo. Mais abosani keno richesse wana ezalaki richesse ya peuple congolais. Siko na minito eloko wana epesi États-Unis kanda ya makasi parce que ezana kabal moko Moyen-Orient babandaki ko préparer na se ya ba COVID-19 oyo pona ko botola États-Unis place na ye ya grande puissance. Mais heureusement que non États-Unis azo travailler na CIA, azo travailler na Mossad. Siko na minito Mossad bazali na République démocratique du Congo, alors yango so mona que non Kabila na batu na ye na minito yo maman na vertige. Kamere nani Amida oyo biso to bengaka Jezabel bake kokutana na Kabila pona nini Kabila solela pona nini bakangi Kamere maya misio te mama Amida Jezabel lero bandaki kolia mbongo et puis boyebi Kamere eloko moko Kamere sali Kamere za chor Kamera zandoki tipo moni kamera zo posa oteno azo bela boyina boy kamera zo bela te kamera yebi déjà que non juge oyo bake ko pesa dossier ya parquet ya Gombe juge wana achara balineta balineta ya ki sarango tiawa. Donc non na ye ezalaka non, oui na ye ezalaka oui. Alors na conférence de presse na ye la sala ki conférence de presse pona ko remercier parquet ya matete ndenge batindela ki ba élément nyonso. Il y a des tournements, il y a fond, il y a travail, il y a 100 jours. Oh, le chef de l'État a initié qui, je vous dis, Kamere est bel et bien équipé. Nandengeni, Kamere a sali dans des tournements, il y a plus de 247 000 $ américains. Pas seulement ça, Kamere a un deuxième dossier, il y a blanchissement d'argent. Kamere a bandaki ko soutenir Baadef, Kamere a bandaki ko soutenir Boko Haram, Kamere a bandaki ko soutenir Hezbollah. Pas seulement ça. Kamere le qui a Jezabel Amida. Kamere a viré mbongo 9 millions de $. Sans avis ya Amida. Mais tant que Kamere donc abanaki ko sala ali soso ali na maki. Yemoko Amida elekeli ya lobi mendenge nini tatu oyo abanaki ko sala kenon azolia soso azolia na maki. Koto ya virele ngambongo na bana me koto azol virele lisusu leki na leki na ngambongo akosinga teno beau frère atindeli ngara 15 000 $, mais so rande a virela qui 9 millions de $. Mbongo ya peuple congolais nyoso na kamera soko sabango nini soki aye koto e pa Amida aibisi Amida akotongela ye Tour Eiffel na Winzangaba ake pa leki ya mwasi Amida alobi akotongela ye
Los Angeles na cimetière à Kitambo. Au moni sikoyo place memio ozo yiba ozo sanga contrôle. Alors na minute oyo komi koko sa coronavirus ozo bela malaria. Tala okodaye kuna. Ngana yebisaka yo tout le temps que non yo okobima boloko ti mukolo jeux olympique ekobetama na Congo. Okobima boloko ti mukolo coupe du monde ekobetama na Congo. Yeba yango. Okobima na boloko ti mukolo coupe du monde ekobetama na Congo. Okobima na boloko ti mukolo Ligue des champions robetama na Congo. Sikoyo Ligue des champions en Europe na Congo robetama mbula nini. Donc ça veut dire quoi? Obela te tozali kuna te yeba ke non ozala condamné pendant ceux qui 45 ans, ceux qui 20 ans to éviter. Amida Jezabel azala na ye muto ashita. Donc ndenge ezana to éviter ceux qui akokende pa ya mwanasemi. Ah wana ye kaka. Ceux qui peut akokende pa ya président Gilles wana ye kaka. Donc ndenge azana akomi telantela. Sikoyo azongeli lisusu Kabila. Kabila yebisie madame Amida ngayite muto nazana dossier ezali epa ya Fachi Beton. Siko Fachi Beton pe l'air baké kuna mama Kamere parce que akendaki ko tala mama Marthe pour ba intervenir mama Marthe alobi ezangayite ezamwana na ngapete eza justice ne muto ekangi vital ka Kamere. Alors botika mama asala na ye kimia botika Fachi asala kimia parce que Fachi te muto atindaki Kamere asala ba folie. Pourquoi? Boyimbi bongo ya peuple congolais bo perdre contrôle. Mutuneti Masaro un Burundais a outil dans les néants. Aye kaka boye mbongo ya peuple congolais Masaro azo soyango azo sala ba folie. Donc ndenga talaka na 3 suivi ndenge ba rappeur américain ba sala ba folie. Ye pas sali ba folie wana siko na kati ya Congo. Ba dollar donc au pensa ko Chile ba memayo na Congo mabe. Abosani keno ezalaki mbongo ya peuple congolais. Lelo Masaro akimi. Alors yo oza innocent. Okimi pona nini? Pona koyebisa bino keno mukolo moko akolela. Kabila répondre à Mida yebise keno na minito yo nga nazalaka lisusu chef de l'état te pouvoir nyonso eza epa ya son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Beton. Na minito yo nga nazo boule pe comment est-ce que na kosenga nanga exil parce que kala mingi te chaque fois awa mwana matete Donald Trump abenga nga na chombo ko sala nga pression na ndenge mo ya osala na kenge non il faut na quitter Congo. Alors naza na temps ya kokende kokota na makambo na yo te. Kabal nini oyo FCC bazalaki na yango concernant dossier ya Vital Kamerhe concernant ba directeur na bango nyonso oyo bakangaki na niveau ya parquet. Lelo tolobaki na bino ke non torobinisa nyonso toroloba nyonso. Alors ba appel au bino bobenga nga boye ba ke non ba descendance ya Vital Kamerhe ba abonné na nga tout là nazomona mon vieux Claude Boukassa ya mama Karine Olongo à 380 na kati ya Paris. Mon vieux Antoine Zungu ya mama Mami Zungu mwasi ya pembe balobi la première dame de la diaspora congolaise na kati ya Paris. Donc moi na koli bayibaki nga chombo na descendance ya Kamerhe moko awa. Donc mikolo yo chombo mobulu lobi na nsadi sa sim blanche. Alors bo s'inquiéter na ngote à bientôt là na ko revenir au plus vite possible. Toujours na cadre ya ko partager na bino information. Awa siko bokoyeba carte nini to rencontre ya Kabila na Amida ezalaki autour ya nini. Bona bango ezalaki nini. Bazwi mwana semi ba transférer ye mbala moko na prison. L'air ba ko transférer kuna balingaki ba beta deal moko boyona ya keno bakimisa mwana semi na prison Kamerhe pe akima Ori Lunga Kima, Roger Singi Akima. Donc, batuna bango tout ya FCC o bazana kati ya boloko bakima. Sikoyo awa yoka mwana ya mama Marthe na docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba abeti bango kindobika bango tout bakoyika o. Nini nango elekani? Fachi ayebaki déjà carte ya FCC na INC. Ayebiki non parce que Kamerhe est de l'école de Kabila. Kamerhe du vivant il y a papa Tshisekedi Kamerhe atikala kolinga papa Tshisekedi te atikala kolinga IDPS parce que biso nyonso toyebi ba propos ya Kamerhe na dialogue ya Sun City alobi avec IDPS ou pas biso to ko avancer na biso. Alors lelo masomo na ye elandi awa sikoyoka Fachi en tant que stratège Fachi en tant que mwana mayele Fachi Lobaki, mon enseigne, normalement en réalité, il faut
bon encadré nanu bon memaye na CNPP batala nanu mutu na ye est-ce que mutu ya mwanasemi zo sala bien parce que oyebi ba mwanasemi oyo donc ba pesa vati merci hein ce qui ezalaki na époque ya sanguineur rwandais mutu aya Congo na deve loterie neti Kabila mbelelelo mwanasemi azali te mifacha lobi non bokende nanu aza congolais botala nanu mutu na ye est-ce que mutu na ye zo sala bien bakei batali mutu ya mwanasemi mais c'est la politique parce que bango babandaki ko s'attendre que no balinga batinda mbala moko mwanasemi na prison po bakende basala bavire en complicité na directeur ya prison en complicité na Célestin Tunde ya Kasende bakende du genre oteno batu ya bundu ya malaya la bakei badimisi batu na prison wana balinga bakimisa Vital Kamerhe balinga ki bakimisa batu na bango nyonso ya FCC parce que bayebi que non état de droit yé mabe alors Fatima na mayele atindi mwanasemi na minito aza na CMPP soki asili sur traitement na ye mwanasemi inde bazo tinda ye tina luosi na luosi kuna mwanasemi ya kozala na résidence surveillée mwanasemi ya kofanda lisusu na Kisasa te parce que bakopesa ye mbongo po babandaki déjà bakopesa ye mbongo na ye tu ya ba arriéré oyo Kabila a escroqué ye oyo obemi na ko escroqué ye parce que ti bakanga ye mbongo na ye bandaki ko bima lisusu te mbongo na ye bandaki ko kende na poche ya obemi na ko ezo kende na poche ya Matata Mponyo ezo kende na poche ya Bruno Chibala alors souci ya mwanasemi ya ngwana alors Fachi alobi azolande la dossier wana po il faut obemi na ko a répondre na ba acte na ye il faut Bruno Chibala a répondre na ba acte na ye ba justifier mbongo ya mwanasemi bandaki ko kende wapi alors ba milice ya mwanasemi oyo babandaki kosala manyanga déjà à partir ya dimanche babandaki kozongisa bango déjà na ba Congo alors ba chef ya ba milice na bango donc bato bazalaka en tête ya ba milice nyonso na mwanasemi bango nde bakangi parce que boyebi ke non bato wana babomi bandeko na biso ba congolais plus de 32 congolais au bango babomaka les noms originaires ya ba Congo mais tant que Congo ezaka kamoko indivisible mais bango bayaki na esprit ya tribalisme bayaki na esprit il y a division tant que oyo ezali tant division te alors ba ko répondre na ba acte na bango alors le reste gouvernement azwa qui change na bango amemi bango azongisi bango tina ba province na bango respective alors c'est pour vous dire quoi Fachi azamwa na nzambi Fachi azama boko pembe boko selaye na mabe boko zoyete alors boye bakeno lwa kaningini mukolo ya le 11 akoleka na à la barre et kozala en direct ya RTNC namoni oh nanyo chatumba oh Mario akotaka ba Mario na ba poto oyo azoya oteno ndenge saliwana biso caméra kolobanyos caméra kolobani asa muibi c'est un voleur caméra c'est un voleur alobani azaliwana bakanye déjà azawana alobani boko selayi de pes na buso ba wana bokuta ete bokotika la okuta ide pes na mwana te parce que na yebi ke no bakaba les autres préparer la muka bakoti makambo ngo Katumbi bakoti makambo ngo oyo nani Hippolyte Kanambe Kazembere akoti makambo ngo me boye bakeno ndenge ezali wana ezala yo Kabila ezala yo Katumbi ezala yo Fayulu mbemba déjà ba pigme bazo lancer pétition oyo nazo encourager ba président ya ba pigme nyonso pour ba porter Jean-Pierre Bemba plainte ndenge abandaki kolia musuni ya ba pigme wana ezali ngai te ezali état de droit Steve Mbikai tala omoni batu ya FCC bakata bango nzoloko ya kimuyibi bosa bandeko na biso ba congolais na yebisaka bino tout le temps botika kokota na makambu ya ba nilotique nilotique eza batu oyo bazwaka ngombe na valeur ke mutu batu wana baza batu te ido ye mieux vaut ngombe que être humain yo sikoyo Steve Mbikai o travailler na Kabila mikolo ebele bambula ebele boyiba yiba bambongo ebele mais comment est-ce que 300 millions de dollars 300 millions de francs congolais mais baba on a boye 150 bitumbe bandi on a pas fait ça kidoko oh fait ça ile fachi beto rituma ayikuko hivi hapana donc ekomi ya kobendana PGR dossier ya ngwana fungola dossier kangela biso Steve Mbikai a justifier mbongo wana ekeyi wapi Constant Omar
FIFA abimisi mbongo 500 000 dollars américains na fédération nyonso africaine pona makambo ya ko lutter contre Covid-19 mbongo wana tolingi to mona clair yona na pasteur oya FCC oya sport Amos Mbaye tolingi to mona clair mbongo wana il faut to mona ndenge fédération congolaise ya football ndenge bozo sala pe sensibilisation na bino ya Covid-19 ya ko appuyer vision ya chef de l'état parce que docteur Jérôme oya zwaki kisi na Madagascar azali déjà awa oyo ba intégrer déjà na équipe ya riposte pour na kosala musala ko aider chef de l'état pour ba mettre fin na virus oyo ezo ravager mboka na biso malgré que non ba rwandais ba nilotique ba profiter ki na yango pour na koboma ba ndeko na biso mais awa ndenge na zo yebisa bino awa président se komeli bango ngai ba komi ko kende kuna ba sec batu tout oyo bango ba empoisonnant batu nyonso oyo bango ba boma bazo bimela bango na bureau donc tous les batu ya Vital Kamerhe bakimi présidence ko bokimi présidence bozo banga nini mbwa esimbwa soki ba ko boma bino soki ba ko kanga bino kingo wana etali bisote alors PGR Landela Steve Mikai Landela Constant Omar oyo a petit 20 ans na fédération congolaise et l'état ya akende mutu mususu azo relève parce que Constant Omar azalaka basketteur azalaka mutu ya masanute nyonso wana babandaki ko profiter na Kabila tellement azalaki mutu ya ba anti-valeur azalaki mutu ya mbutu alors biso toye na état de droit donc tous les mutu akoyana manyanga tous les mutu akoyana busoba akozala libanda. Arrestation ya Siyimbe patient DG ya Ogefrem. Pona nini FCC azolenga bazolenga parce que patient ndenge azali wana babandaki koyiba mbongo babandaki ko détourner bambongo nyonso ya douane na biso ya République démocratique du Congo babandaki ko détourner bambongo wana na nzela ya Zoé Kabila Jeannette Kabila na yemoko Hippolyte Kanambe siko bazo banga keno so bakangiye ndenge DG ya Foner abimisaki ba secret ye pa kobimisa ba secret mais Deo Rungusi ancien directeur il y a des Gérard abimisa qui déjà ba secret parce qu'il faut boye ba keno banda Deo Rungusi abimisa qui ba afunda ki libanais oyo ayaki ko corrompre de Gérard FCC ba sepela ki na ngote ba lobaki mutu oyo abimisi biso libanda papa batwana ba cheli poso ba bomie ko boma pona nini abandaki déjà ko travailler na vision ya chef de l'état ko dénoncer mabe alors bango ba sepela ki na ngote ba lobaki keno abimisi bango polele parce que c'est du jamais vu depuis Congo ezala Congo depuis Zaïre ezala Zaïre atam kolomoko te na Gérard to na ofida na biso batikala kokanga jamais bakanga mutu oteno aye ko corrompre mais tellement Fachi ayaki alobi que non état de droit makambo corruption na lingité c'est pour la toute première fois oyo dehors musi ayaki abimisi ba secret batu ya FCC ba sepila ki na ngote tipo wana auti ko daye awa daye na coronavirus te FCC batu babomio na FCC batu babomie na se ya kobanga wana alors yango baso banga arrestation ya Siyibe patient oyo akangami na Gombe alobi o confinement coronavirus esili papa confinement ezokende bazo de confiner Gombe ndambu yeba ke non omata okita ndenge okenda ki kobatama na ambassade ya Tanzanie kuna pe babimisio yeba ke non ko répondre na ba acte na yo yaki yo bikoki alors type oyo kalamingi ba nyataye boyeba ke non mois de mai ezo s'annoncer mabe parce que si fa Kabila les soi-disant maman ya Kabila yemoko Olive Lembe bazo kende na justice pona makambu ya chloroquine il faut ba kende kuna ba répondre na justice soki basali baje ou mukamate ami danale kinaye donc Jezabel ami danale kinaye bango pe justice ezo zela bango matata mponyo justice ezo zela ye Muzitu Adolphe Muzitu justice ezo zela ye batu nyonso oyo batanga na ba dossier ya détournement boye ba kenon babo sanité musala ezo salema bazo réunir kaka ba projet alors bon rester toujours scotché bon rester branché là je vois ma maman Mado vanakati à Berlin mère descendance moko petit-fils ya Vital Kamerhe donc baibinga chombo lobi soki bozo benga bozo zwanga te donc chombo ebungi donc j'espère que lobi na salle sa sim blanche il faut bobinga rande parce que na rozala connecté te na rozwa moi ki kala kasa moko ya mère na tiara rasim de sorte que sim ezala toujours permanent maman Mado kala la papa Raf Mutombo papa Joseph Chilamba na États-Unis d'Amérique Kanika Ninda na Paris Didier Ditunga papa na Ketia na Panam donc Bambo Tebele on est là restez toujours branchés restez scotchés dans les prochains numéros.